bundana to ko isaye na piro so koti na buzo baba na basi non pas jusque là est-ce que nous avons preuve que Bureau a l'obaki BM HDTV Konguma mela muntu oyo nzamba kili jamais o asala wana on eza idolâtrie wana na ko sala moto BM HDTV ba beninga ba bi là baba ba sanga Japon lava aza ipana biso mais kena l'idée ndeni de s'équiper oh Japon ndeni bien ngabi abonso na kena ngaba safa so la soso ba awa non BM HDTV so na zo plena ko na douche na pani mama yo na zo kwa kina mama ils sont normal BM ala mais ba point faible na bango botika ko créer ba problème na makasi botika c'est pas bien baza bandeko ba ko ka bona lelo peut-être après 2 à 3 ans ba ko zonga lorsque ko zala wa boluka ba base kana koma ba ninga BM HDTV ngabela na za kita ko biwa ndo sa boza ba témoin bazo bibo ba kotina ba faux profil ona ni bolinga ko lo bate boza mate memo ko pe Action. Salut trop cher internaute, ba fin toi BM HDTV, ba mourir ou ba mourir ya Blandine mafuta tina kati, mafuta makwakala. Ça n'engage que moi-même. C'est au combo autant dans le bango il passe sur la bête nous suspend, le divisons en deux. On est sur ce bas mais na ça Blandine mafuta tina kati, mafuta makwakala na nko. Merci na confiance fidélité beaucoup ça se côté la nuka ba news. Le émission Blandine mafuta makwakala na zanga mon côté na zabongo na la japonaise. Mami de moi kamata bisou anima kwakala ya o bisou ya mwana nazana la japonaise todo sola dit tout sauf de rien et tant qu'artiste. Merci na ba fan nanga, merci na ba vieux ba soutenanga Blandine mafuta Sergent Mitterrand n'a pas na ma porte-monnaie magique Gabi Mayas 3 fois boss akola boss toujours boss babi zak le tek comme bala mbinga ndeyo dudu bala na envers ba pièce à sika ba image ya kitoko bwe ba mission mikolo to bomona cadre moko ya propre ya kimia ni par ailleurs na kimbango HP la direction la dernière direction entre Makanzabis na Yangambi donc et pas junior cost mona kimbango bato ba simi mabela kimbango bato ba tonga kimbango et comme le roi ville hein junior cost place aux amis ba moto belé ba moto na Gauthier Kambungu na France ba gros bisous na yemoko eve muchambu na kata Caroline du Nord wana mita makum mama na Charmine ma tante chérie Caroline mujinga moi ça pembe tina kati moi soit ebela mba depuis king na pota que na ka vacciner va crête qu'on a king déjà à corriger à confirmer il a bébé chat chalel bana mota la japonaise depuis Grenoble bébé chat pas corriger depuis king pour ni lamba Montréal so ko fongolanga monde entier ba mona invité langa japonaise na salle bonjour Blandine mafuta tina bonne santé calme. Ok, japonaise, monde entier va y bio, va y musalaka, parce que si na yambo déjà une émission, on a une synthèse, mais quand on explique la place où tu es. Donc maintenant, tu as dit tout sauf de rien, tant qu'artiste. Donc ma question c'est de voyer la main, tu solinario. Donc un mot tu solabi, ma sola bon zambi parce que un autre bête la main, ce qui Blandine n'a pas retraite, Blandine n'a pas prière. Par rapport à la souffle. Ouais. Prière, on est comme ça, prière, mais ba musupe ba bata makana sima prière moi na sendo bana ba spirin ba nouvelle gym na ba nande simba te ya kuko makana kwa sasa soko bomba naka au moins jour ya nzambe za nzambe ya kaisa ya sata na pesa ya sata ok merci beaucoup japonaise na sala et tant que artiste toujours sur là par rapport ya ba comédien ndenge to vande naka ba mususu ba comédien bazana bolingwa solo te amu vrai zalante donc so boza la pire obetele secret na yo herbo panzana allez na secret no nyoso est-ce que vous confirmez bon ce qu'on a ba ninga malamu ezala kanza amen oza na problème na o se confier na nzambe nzamba ko ba pa mutu te poza na camarade te na conseiller te suka ka yo na nzambe
bino mibale tofuka bo sinza po mutu aka mutu tikala ka mutu nzambe ka mutu changera te mutu changera na ye parce que ngoyi ça sondo za ba pe na coquette sala coquette na sala pardon na salizi comme na coquette sasa ne bozane ba pe ngo ba yuna no betele ba secret to yina betela ote bon et tala ka pe bato pour ngana coquette to kuta na théâtre mais famille na so to tonga en tout cas na habité nga vraiment japonaise na rôle ka place na que mabe pour na coquette en tout cas na flatter té ya genre na ngata sala moté pour na ko fingelelo na ke tongelelo na habité lobby ya na ai sata mo grosso na kata au monde ako benga ngai Claude na sala benga coquette asangisi après to ko na Sonia yo finga otomaki yo pe ko tombo to ko na Sonia alors na ko sala moté so ya ko sala mo pa na sala ti na obimisa na ngote ko ba so to ma pe ba tuté bon to ba secrétaire na ebité ko ya mabe ko ba mo kilipe eziki za na moté ko so za na mobile neta mobile na ye ayiba te abomate asala ki chelte apela ki ngokité bon ma beni ba yina no bisa pa ba ezati selon réponse no pesi na ko poser moi question mo étant qu'artiste est-ce qu'on conseille no ko pesa na bande ko na biso o bazo potana ngano to ebi internet ni masolo ya dinana si la bisalu na exit pechanga kapuna tourner ndi babenga ki pechanga ko tourner si la bi autorité parce que étant qu'artiste peut conseil no ko pesa po ndenge ozana makoko ndenge si la bazaki na ku pecha maina makila ndenge si atula mais la minute to bi garde ni bazana bon conseil na ko pesa stila na ici en tout cas mokilombe yebi ki bozala ba mère amie bazalaka voilà la mère amie quel que soit problème ya to zonga sima sila ozana bola oyebi bolam o ici la sala yo ici pe oyebi bolam o ici la sala yo ya ba famille yebani boko sola en famille bobengami à l'amiable bositi likamna bino na bolingo basala semblante soko lingi la samu tukena lingi soko lingi te ebake na lingi te po bozala bien et loko essaye pour le mbale au monde qui bate belé ba kozanga confiance na ninga parce si la kuna exil ndeni bazala metala lelo ozomona bopesa bato ko banga po bazala soudé bavana ki amitia makasi ndebino bozalaka ngai zo sanga passe komona ba quand o za sila quand o za ya pechanga non eza bien te même na bino ba chroniqueuse bino nde pela ba chroniqueuse na bino ba chroniqueuse na yo bandi ozo sa bande kabola ba tumalam so wala bo linga sila alo leki contre pechanga so linga pechanga o leki contre sila non na bonzambe petera mi bongote donc on moni que tu me bazo potana luka terre d'attente so ko za mamuto za bonzambe linga bato o linga unité na bango o bazala kinango sangisa bango benga sila benga esi te ya bango mais ko la tela te bo ba ke sila sala bolango boye ok kuna pechanga sabe non ba on ba yebani atambola ba mi bani ba bani nini o ba on bazala ba bani ba point faible na bango botika ko créer ba on ba problème na makasi botika c'est pas bien baza bandeko ba ko kabona lelo peut-être après 2 à 3 ans ba ko zonga lorsque vous allez voir boluka ba base kana koma baninga eza bien te toza bana nzambe toza banguna te banda okuta ndako basale kuta laka pourquoi pas biso ba ata mapeza kina ba ombale bote ya bango bote ko ba ko séparer bango ko tsaka moto ba kabona ebo non ya malamu te en tout cas bana za ma contre loko wana ya bien te so par rapport aux ezobima so liko ya Pierrot que je salue en passant ma vie ya Pierrot avant na tournage o bazobeta pona komba sile yazo komela sile yazo tindela ye pona yo kokoyo nani est-ce que yeba Pierrot na ba vie wana to na makanga mama n'éviter ce qui démoni na tena n'éviter da ko sa bande ko nga to lukata juto sangana to bonde la to kwesa géant wana oya telema oya zo luka ko combattre ba comédien ko tia séparation ba division to kwesa to bundana to kwesa ye na Pierrot so koti na buzo baba na basi non pas jusque là est-ce que nous avons la preuve que Pierrot a l'obaki nani aza en tout cas nani lundi moi ne sais pas où il bien na éviter
likambo oyo nga nayebi te oyo nga nayoki koyoka eza komona te soki kambo oyebi te koloba te baleka na te na youtube bango balobaka nga mpena nazalaki ntango piro ndosana bozala batémoin bolobaka mpona nini bolingaka oloba te ozala batémoin moko mpena okuleur bike nazalaki pourquoi bolekaka te botindaka na sesi non kosali bato po ani kosali bato te oke monde ekomokomi nazo comprendre yango te yango nazala mosika mosika nalinga baproblème te opo nana elongi nanga kolatango te mpe kolatanga eloko mabe te ko japonais alobaki kolatisanga te opo ozala na vie de prière ozomona eza diable eloko moko oyebi babambeli yo ezali mpona kosali yo eza diable tozonga na bapoint mosusu ya nzambe sata mosusu aza bonge na biloko na ye azokoutilize bato mpo na yo ozoyo tomona kaka naoluka naozwa bades oboye na boye eza mabe ebe bakoutilize bato donc c'est que ça ok na tourner faut ozala prudente ovaya na bato otala nani na obeta lisolo nani na koloba naloba nini nabimisa nini donc soki tournage bolingo to ambiance wana ezalaka su te to ndenge ambiance kozanga to ala biso bato ozala na ambiance mais yeba nini yo kobimisana monoko na yo nga na question na kele ya tournage tokosolako toomona wana oyo eza nsima na ngai etali ngai te oyo bato oki ngai ndate natanga komo na ye etali ngai te azala du genre wana te ngai nalinga motu no toza na ambiance tosolo mpe dapui nalinga te soki ake tournage nazwi kwa ya groupe moko tovandi non novanda na point na ngai so mpe whatsapp na nazokota naso wana bato so babia ngai japonais tourne nake na tourne esi nazoli nalinga baloba wana te babitumbola botumbola bato bacrete baponga na yaka matata okosa liboma te ope lobaka te nibo nzambe nete ekitisa biso mpona nga naza boye nga so obinanga likambo okozelanga te naleka nakefio na youtube nakwafote wi nakoyela yo nakwafoto te so mtazala nazwa image atina youtube nepateme mponga nakeleka naloba internet nakoya pa na bino tosola na yo nakoleka nabenga nanga te bani yaoza image otofina mbwe te nakoyelo mpenza baotozi image noetadi tozala boye te nakomona mokili ezokoma mabe na bisusu neti kama na moni mondo mosi jo na benga bijaponais okotika teatre te mpona monaka mpe loko moko oyo ozozwa wana te okotika te nga bite nasina misana mosalo ekomobima boye naomona wa mabe ti bando kufa bando boka na maladi na biloko ya boye non yoyeba te boza ntango mosusu peut-être sila nde baza na problème na urse eto mona sila te urse te motu mosusu amabai na kati apo bimi ntango mosusu kaka baswanaki na ye moto asali non mefongola baporte te ndoka boye diable aprofitaka luka bazokana te ngatikana esele omo lokota sila osana sa lokola kota urse mokele bake sila bebisi sila sila asali pechanga boye or bango te bato baza pembeni porte trop fungola diable azaka trop koloba diable azaka trop risé diable na kotema maboya koti asala misala na ye ala fois ozaka prudent likambo tosomoni ezoya boyango boya oyo somona yengira pepe ozoleka boye oyo bakoseli oyo po pourquoi soki likambo moko eleki mosusu eye ya diable bozonga baa na spiritualité eza diable ça c'est pas dieu nzambe esika nzambe aza nzambe nzambe amta séparation te oboma beza diable baproblème ekote oyo so eleki kasi poto uto omona mama donc mama ezoleka ya coquette ça c'est l'équipe maintenant na to komi ya dina na ici na sina ozoke leki sous problème sur toyiba te eza kaka ba base oto esengelaka bongo mpo basikisa mo emata ata otubeza ngo osila koluka base esila koluka base bato osi bayebani yaya moi na vie nzambe nde tatombolaka moto soki oluki succès na ndenge na yo mpe okesuka nzambe tatombolaka moto comme neti ezala na temps baesi bazalaka na sexe kala esi bazosala tournage bato eza pete epai na biso omwa nde bazosala bato bazobunda mais lelo bakomi bato toyebisika bauti ozoma toyebisika bauti ye ester eza moto akoluka base te même sila bato bauti baka na confio bazoyeba koto obalaka koto non c'est pas bien ojisaka na okina ngasi ya te nokina ngape esulte siko ka bafaux profil asali boya somosi non ntango bazalaki ya mitie na bango bakita camaraderie na bango bazalaka bango mibale bayebani bango mibale soki bango totika bango basisa bango mibale bate bango basisa bango mibale kolika bango baproblème te nape toluka tosamisa bango topanza sufu osila kuna asala boye okuna non sila asala bolamu asala urse esipa asala bolamu oyo asala sila c'est tout neti bato nde baoloba bafaux profil baoloba ke non sila alobi sile azala na problème
maman on te explique maman on t'a chocolat tandis que tu es que ici on t'a kobuka donc parce qu'il y a des gens qui sont maman fois indakaye mutabanda ko ya kotala ici na mincho ya Cecilia parce que bazaki mai na makila ne banda kotabula ya mambo ebumba meme tala lo ndenge komobima ba faux profil ba komobima so OK ici pechanga sitse wana ya ba sokola ki mama ba nta simbela siko yoko kollo bani na nyoso ah soki mama na sukulu so mwana na sa malade mama na ko sukula ye mata mama na zaki am quand on a des bolingo langa so na so plena ko na douche na pani mama yo na so kwa kina mama c'est normal so ko kena na cheka kiss so va sel mama va sel ba kiss ça na public ça on t'a fait la chambre place ko ba za za so za la ki ka ba ko sa ya ye asko ko les aki kiss avant ko ta sila ta la ina so pleka ba bete ngai mama na ta so aki en vie so ki na so bena mama o ta ba auta na ko na douche na pani so na kiti mama so ko na so kwa kina mama c'est pas ce problème mama na ye asa mso zaki ka sa ona na bomba angati ka te sila ye azona de ba sokola ye angati ka te anga bomba ke ya bozela ya azoboma angati ka te tutika kwa kiza ba kambo ta ya na mbongo te ya bien te bon comportement comme que ngana to yokana te donc nga moto asola nanga neti odo anda azana kabina yo so benye na tournage no ba odo okendete odo so ya penseni et tant qu'artiste obiso to ekana rôle tant dans ma scène to za su auto za la te to kuma ba to su donc ekana rôle ba pesa biso que tant qu'artiste japonaise de ko bani on est en sens te comment yo so ba na mtu ana te wa péché ba tunyoso ba so ba na yete non oli comme ne kufa mo bona kufa na tebe non za tu oh ngane teza ba parce que kwa kaza to yo blandi nzeni ya mnoza kike ba wakina mama ni makwaka alingana yini mama ni makwaka te ko bilimo bo bonsit bo so kana potaki na za place ni o to rezo na kati te na ko ka na mutu te enene kwa kaza neni na ngati au moins que azale nemi na ye auti libanda auti kote mususu wana to ko combattre biso ni bali de to kota mama melani mama na za ko amuna ko mususu wana fona kota mais so biso te na kota te no kota te po ba azale nemi internet te on so alors so na koti na tika na so et tant que moi Nzambe tant que ndengo kende no maman prophétesse japonaise na saga par rapport bon étant que chrétienne par rapport il y a ba photo mo ke bale ko circuler na invitation na ko kuta nango moyena la otela biso ngo ba ndeko na biso ya kimbango au mona nde ba fête qui 100e anniversaire na bango que église kimbango c'est ko kisi 100 ans au mona kango sko ba ndeko mingi ba komi ndeti kosa ko luka kwa ba adora papa simo kimbango ko kitara na makolo na ye Kusima makolo na ebite peut-être bazonga à l'époque ndenge banda ko mona omoni Jésus sima makolo na ye donc ofukameli ko adorer ko mona lo kwa nzambe et tant que chrétienne pour na yo eza mabeto malama mabe ma grâce mabe ko akanza ouais moto ba adora ka eti ngande na za awa ma famille mama nanga basa bamkole babena bamkole bapimana kimbangiste papa simo kimbango to bakangaka ye bakanga ye na bakoko ba mama na biso oyo monaka oyo eza na mokutu mama Odette vanga de wana aza mama leki nanga kuzina mama na ngai kuzina mama na nga popia za militis noka mama na nga za kamundele oyo bala papa mama ya mokutu baza ba famille na so toza bamkole mais jamais nga na koko Konguma mela muntu oyo nzamba kili jamais o asala wana on eza idolâtrie wana nako sala mutu kokuma mela muntu ya péché bakuma mela ka nzambe yo kokuma mela muntu ya zanani apesa o pema te pema zo pema muntu muntu apesa biso Yesu Kristo akufela biso sina kwa papa so yesi muntu so akufela na kulusu ya kufa kona nani kufa kona muntu te yene ngazaba bakake no to kato liboko o c'est conseil mpe kota odra parce que odra to monde ya kumukoma mama mwili bon ya kenda ki na epona misala na ye aza chrétienne akenda epona misala na ye soko okenda ke nguma mila wana etala ye po wana donc ya ozo pesa gloire pa nzambe te gloire ozo pesa pa mon OK wana tu wapona aza contre nango merci beaucoup ouais merci beaucoup japonaise wana zanga ye po wana aza chrétienne même bible le nzambe aza jaloux ouais on adore que Dieu po papa wana o ba kumisa wana
azana mokili oyo akela Amen. oyo atambola Ouais. yesu nta Même paix moi azala moi apesa moto souffle te Amen. Amen. Ok, merci beaucoup. J'espère que Bayo qui conseille place Baza. Donc le bien non pas le moyen nous l'église qui m'anime c'était ceux qui m'ont monté. Mais dis-moi pour comprendre que Azam mutuloko la biso. C'est pas ça. Azam mutuloko la biso donc badoraka nzambe. Même Bible est dit que nzambe aza jaloux. Alors c'est que la tête en beaucoup misaye, beaucoup misamutu sous alors. Gloire on a des personnes, gloire les akayayi. Amen. Amen. Ok, merci beaucoup japonaise Nasala. Ok, sumo ke yelinga lisusu bolingisi. Automata ki dijon de nena kitamo muke. C'est ça pour raison où il nous la pembe na présent na biso lava. Na groupe lava. Eh, c'est parce que auto côté au lobby bolingo fezala. Même Bible est biso o aza fort à supporter faible. Donc ceux qui osent qui fort, ceux qui moi côté moi faiblité za qui fallait aussi supporter pour raison et koko zala ni. Il y a des que ni la bio ba ke uta sur raison moko ya mambena no pa lava. Bon, ngai pa lava tozwana problème te. Na ko expliquer au clair ne likambilika. To a témoin mazai mo pas témoin nzambe pe témoin. Ezalaka jour moko to ke rep. Nga azala peut-être ça na pépé il va jouer. Ezala ni ko pa lava. Tozo ya na pépé. Tu vas toujours à mon makolo pour te guérir. Et tu comme la direction Gambela. Pour que tu joues et doit Shaba. Tu joues à Shaba, na croisement guérir Shaba, na bar chez Bisso. Tu te kata makadam. Donc de considérer qu'à même moment, je te kata makadam, là bazo parquer mutukana et lolita zo kita na moto na sima mutuka lava. D'accord. To mona ni biso nyonso ko to nzela mako. Là bata moni biso atimo papa. Biso pe na sima na ye, ti na porte ya siège. To temi et a qui m'a bloqué la bengi centenaire la ye a fomoli. Tout cela a fomoli. Na même moment pe les bras a komi. Na fomoli to ko ta bo ko ta te. Ok, bon, bah oui, ma arrêté, ok, non, ben, na suspendre. Oui, tout ce qui, tout à l'année, de mon encore, zoba. Bon, c'est bon, c'est besoin de biso. C'est besoin de biso, parce que le fan a biso, il y a tout qui n'a pété. Aïe, besoin de sa pété, petite maman. Ngaï, la tikane. La fan dit qu'à nos autres, c'est la fan, nos autres, c'est là. Le lit a pas dirait l'autre à son sakiété. Il soit l'autre à son sakiété. La monique, ah, bah, est-ce que vous mettez trop? Na solo na tide, peut-être que la coupe na tide. Na garçon moto journée sur la rose. Écoutez na banga autant pe tournage kara ya lava. Na bi atide. Na zone na benga lava na yebisa ye. Pourquoi tide lo azo benga ngate? Ce que le moninga na yebisa na pona umeli. Tide abina ngate Japon kene kaka na nda. Ko benga téléphone te kena ngwana. Na kena bena na nda kuté. Ya na moko ya veni ya na anibelo on a fait ça mot na mbaye na ye jimbe belo baza na France ba yaka ki baza na besoin ya lava ba yebisinga ah japonais on a besoin ya lava donc après la leader famille mo bobo ya jimbe belo wana azande kwa lava ba mona na kala de lava za ma ok amona isusu tende azali na besoin na ye comme le leader baza bien kuna téléphone leader bazo buko. Non, parce que j'ai un numéro qui est là. J'ai un numéro na PC. Ba bengi pe lava yewana. Ba na beaucoup toza venir moko na ya alibelo. Toza venir ba bengi nga ba bi ah lava ba ba sanga Japon lava aza et pas la biso. Mais qu'elle a l'idée ndeni de s'équiper oh Japon ndeni bien. Nga abo so na kena nga ba sava so la so la awa. Non, qui kilo nanga. Et c'est parce que so la l'idée a payé allié. Tawa toza pe na mamoda. Tant l'idée aye to tele pe nga l'idée ndi ko vansinga bwata yo moko na ozonga tenga za besoin banda musala ti siko na fandi kabo abina nga bo to seka ko ça va na obengo pepe pa ye abi pepe yo te japonais yo mde uya na obengo ko ya ti lelo mais lelo so abengi yo ok na yo bana ebite mo kona so moral les andé aïe ebite la joie mo so moral les a bien na kende na ebite oyebi na na message na combien a répondre à té mais c'est l'idée na combien là pourquoi manto solo là a répondre à té na tigna na mota yo d'accord merci japonais parce que na scène ma nga ma ba même Bible lobby
batumba yeso baotambola So bayoka nse batambola nzela mote loboko emunza mapekana so bayoka batambola nzela mote nga ile bato yoka te poani mais so okutani boy oh ndoto bimenda kumoko ça se met au séca bien mais on va bien soki jour na so na taka moral déjà ça ça d'accord japonais numéro de téléphone na yo na ba dédicace na bakina mote na ngami nazo pesa na mami la baronne na kati ya Hollande botema ya Franklin Miranda mami la baronne moi c'est à pembe bamote belé na yo na bosante Odette Lessa na kati ya Suisse Odette Lessa beauté plus l'argent moi c'est à bijoux oh njoto etonda bijou so moni liboko ne tondi ba bracelet eza ba garantie et ya ba bijou mais biso te po boto eza ba bijou à solo ko foye bisa ba bijou mais ça 14 carats 18 carats somba on na envers 18 carats o ya la taka kwa ça moi c'est à talo elle a bossé Stevie Betancourt bambote belé na yo Monimo Simone de triple M la maman hollandaise bambote ma copine privée et personnelle na kina mutena akazua makasi moni mutema ya Gautier Mayala alinga kokite mutema ya Gautier Mayala na France bambote belé na bosanité Claude Nasala bambote belé na yo yaya na ngai wa tikela nga libele na bosani lisusu te Maurice Massamba ba petit ya vient na Claude Nasala John Matundu Maurice Eric Massamba na kati ya Paris bambote belé Dorothée Diamwina motema ya monsieur le maire na pesio bambote ebele na bosse soute bébé Malunga bébé Chasseli na kati ya Grenoble bambote belé Gelonga ngala a solo la Gelonga mbote belé Debskin Tsala bambote belé na pesi Maki na bosse soute Makin Mazimbala mwana Fokobela tongo Makin Mazimbala bambote belé petit na ngayo yebi na kati ya Belgique na bosani lisusu te mère double Criso Diamwina bambote belé monsieur le maire motema Dorothée Diamwina bambote belé na bosani te JC Darty mon vieux JC Darty le béni de Dieu na pesho bambote belé Mado Kintelo ma copine na kati ya français Mami Tété la Choco na Belgique ma tante préférée na bosani binoté bambote belé na ope na tani on atangité na linga kabino kaka kitoko na bosani te na linga kabino na bosani susu te blandi kamina ngai la soto zappé na mono kwa ki junior Junior Kos le boss Junior Kos HP Hotel à qualité oya mabajika solo HP Hotel ya Junior Kos na kati ya Francobel na bosante Galo Zoka motema ya Linda Makiese mama Linda Makiese na bosani yote bambote belé bana Francobel bana kimbangu Francobel mabele mame ne tombera jamais Francobel kweyate bajiki belé na kati ya Francobel na kati ya na monde entier bozakuna en tout cas bo soutenir équipe o bozongo karaté équipe choc les amis de Francobel artiste Francobel bozo biso karaté na bilili donc nous vous soutien na biso ba puis na biso ezande bino bo tcha biso le boko to tombo na Francobel na misala pe na nyonso na pesi ma bote belé Gisèle Miki Gisèle ma petite sœur privée propre moi c'est Pembe Nani Ndondo ma copine Nani Ndondo na kati ya France ba mbote belé Gisèle Miki na l'élan fort na Krakow pe na don I love you. Ok, merci beaucoup. On va merci. Montréal, Wilson. Photo. Ouais, bah, moté na Montréal, balobi merci na yo parce que nous ça base de image qui toko et endroit qui toko ba Junior Kos HP hôtel à Kafu ya propre. Bato ba linga malili soza kin. Okanzaka lokoza photo nulle part ailleurs. Ka ana kimbango HP et pas Kos
Junior Kosi, gros bisous na yemo comme Montréal, Wilson Soma derrière la caméra, Mobala Swag, ya Mwindo. Gros bisous na tout le monde, Blandine Mafuta. Serena Moka, la patronne, la baronne. Ah, moi, je suis balobi, Ornali Lukombo, maman, c'est gros bisous. On est Bikembo, autrement dit Marie Diogo. Miroir de bandal, bayoka douleur, bayoka tension. Aïe, mon copain, Daddy, c'est ce coup de 59 livres, gros bisous. Donc, on a bien notre côté, dans le prochain numéro. Bye.